banganga naba mando naba kenda wapi na kwa hivyo sabino sekre moko banganga naba mando na ba kota kota na beglize hoyo bukaka beglize de noir nyonso pona nini pona kubundisa yo mwana ya papa Simon Kimbangu na kufungula yango pena na mozindo juste après. La vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Bah français bah vous mentez, mentez, il restera toujours quelque chose. Qui vivra verra. Mba centre d'enseignement spirituel, Kintwadi, Kiantima, Kiabavelela, Katevel na Mukuse, Oye Kumbamaka, na guide spirituel na yango. Ngunza Nkongo Ntata Nzunzi Nkoya Nenkingombi Basala Kibongo Mobange na marche na balter ya ville province ya Kinshasa pona celebration ya temple ya Nkamba Jérusalem oye salama Kibongo mokola dimanche le 20 mars bakisa lisusu naissance ya Yemoko père spirituel son éminence Joseph Diangenda Kuntima oyo pona bango azali bongo espoir ya monde boye malamu ke Katevel bango ba pronaka Diangendisme, yango ba bimaki na balabala, s'il vous plaît, ba tamboli, ba bandaki carnaval na bango, awa na terre bondo, ba zibongo asosa, bota la nenge, bazalaki kotambula, papa, mama, mwana, mokota tikalaki sima, fanfar na munoko, pe tambour na maboko, bango wana ba koti na nzela, ba komaki lisusu na sayo, liboso ya eglise kimbangiste, Bota la ndenge ambiance ezalaki après wana bazonga ki na prince Kasavubu baleki bayaka ba koti bongo makanza tiko koma na point de chute na bango na résidence ya père spirituel nzela nzela mvula ezobeta bango balobi muta ko kimate tokolongwa te po mvula yango ezalaki ya bénédiction bon ba papa na bandeki ko sala apparition na nga depuis le 7 février 2010 ba pesa nga itinda yango lelo toza ko sala to celebrate le temple les lois ali ko mbote mbote mingi na bino bande ko 21 awa ezali wabino jomak banganga na bamandona bakenda wapi ko bayo na rassusté a kota kota na beglise boyo kaka beglise de noir eglise ya milimo e pa wapi soko ke ba ko ebisa yo nini za ko sala opasi ba ko bikula yo ba ko ba bisusu balobi ke balongola même kindoki nyonso yopona kubundisa yo mwana ya papa Simon Kimbangu takanisi bakimbangiste mingi lelo ndenge boyebeli bato yo bakolanda biso mokili mobimba boyebi ya solo ke na kati eglise kimbangiste mwa ba division ezali bokabwana ezali penza makambo nyonso ezali makambo elakamaki na papa Diangenda teke tokokoma na periode oyo bato ya babe bayebi makambo oyo pambate lingomba ya papa Simon Kimbangu ezalaki prophétie ya papa Simon Kimbangu na mokili mobimba tokoloba munoko moko na mokili mobimba lingombe kotikala kaka moko e mukonzi akozala kaka moko ye Kimbangu mwana bakongo eglise Kimbangu ezali eglise te ezali civilisation ya sika ndenge nzambe alingi bato na yeba vivre na mokili ya mwana papa Simon Kimbangu asalaki o ya salaki ya mwana ba papa misatu ba lakisa ki biso etambo le limo roboye etambo ba papa misatu ba kei to tikali to bwaki nyonso oyo papa Diangenda alakisa ki biso pendant plus de 40 ans to bwaki yango papa Diangenda bondela ki ba kimangiste boka bwana te toka bwana te bana papa Simon Kimbangu toka bwana te bana papa Simon Kimbangu totambola ilongo bana lelo solo pardon pardon na sengi binu mukono musu na kufuka mana binu papa Diangenda pekisa ki bakimbangiste kimbangisa ko kozala na enemite na kati ya lingomba nazar ko mona kabatu mususu bakulu barakate kasi bazeli bana papa Simon Kimbangu mawa mutu ana bakulu kulu barakate kupesa na membo tete kasi bazali kimbangiste ezali nyongo ezali nyongo bolingo izali kamoko munene yango to cheke yango diboso soko bolingo izali te okoto sanu mibe kote soko pe uzana bolingo te okusala pe nemi sala te donc isenge na yo tata yo mama obenga mi te mwana papa Simon Kimbangu lelo le 23 décembre 1990
soko zali na moto oyo bokoka na kate lukanzila lukanzila pate bo lokaka kanzila pate ba oyo bazali na bango batwa nguma te alingi na ye ko zana yo kamara te kamote kasoko yo ibiete bokozala kanene kambu ah soko bo mane bulimi sangai pamba te ko kana kana yote limisanga ibada lelo ngai na zali kamona pe soko ya kangi mutima na ye wana italio kasi yo mwana papa simo kimbangu na kanisi ndenge tukuzala kana papa kulutu na babu mbanza na ngaiye na kanisi bola na matami ndenge wana ezale na ngaiye ekuzala na ngaiye sengo kasi miso baki mbangi se tuzima kambwana nyonso to bwaki yangu papa sala ki testament wana liboso ya batu nyonso ezala ki na centre lake le 2 janvier 92 e pa yo pa lobi na tangwe koya soki toza suna mukili ote botu na pena te papa avant kufa lo baki nini Bolingo, mibeko, misala, makomi satu oyo. Ce qui bon négliger ango, passe aussi la te. Ba papa na ba mama. Na zale na makamba spécial na luana binute. Na tangwe kuya. Sokoto zale de soso na mukilite pamba teto zale kuleka tu yaki mobembo sokobo kutuna ah me papa tangu alingaka kukufa lubaki nini botala kakamanso oyo na kulubaka na binu mukolo na mukolo lubina lubaki mukolo mayenga na lubaki mukolo nyoso tuna kulubaka Mawe na kulubaka yangwana ndi izali kangilo na biso. Bolingo mibeko misala. Makamisa toyo sokobo neglige yango de mpasi na biso kusilate. Kasi tangu baki mbangise tutikali tozui makambwana nyoso tubwaki. Batu ya maele mabe ba komprendre likambo yango balingi ba profite sikoyo na faiblesse wana. Parole na biso izali papa yangena mtalubela kabiso ba vrai kimbangise bazali banda. Et l'autre que j'ai l'exabit, c'est automatique, comme on a eu, pour que vert blanc et qui m'bandisse, n'est pas joué en gros, n'est pas joué en bimi, pas d'yangénite. Parce que y'a des moutous, aya qui n'est là-bas vert blanc, à mon aki, bah, ange, tant qu'à celle qui a tida, bah, rotiglé, l'ambaran. Et l'ambaran a vu sur ton bote, y'a en gros, que j'ai ça, c'est quoi, continuité, un moussala, y'a papa, m'foumalo. 2020. Na mon aki, bah, ange, misa, tu bah, bimé, la kinga, bah, rotiglé, l'anga, li boke, à bah, fongola. Na y'a bah, qui tinate. Tango to eko tourner ndaku ya papa diangenda le 10 juillet 2021 après une semaine le 17 ba ange misato ba yeli susu ko yebisanga ete na liboke ba fongola to pesa kiyo fongola porte ya paradis okoti sabatu nyoso ba kufa ki na periode ya papa diangenda okoti sabango paradis yango wana ete batu wana ba kozala libre le 3 octobre Mokolo tata Simon Kimbangu akoma ki libre. Yango wana to beng sibino banso. Boya dimanche ya le 3 octobre na ngonga 9h30 na komina Bumbu na veni Mayulu 84. Boya wana batinda ki biso na kotisa batu nyosu bakufa ki na periode ya papa diangenda na paradis. Batindi biso to sala 9 jours ya mabonde li ya bajene. Pona batu wana nyonso bakota na paradis to bengsi bino dimanche ya le 3 octobre na ngonga 9h30 boya maya bangunze kozanga te na silisi boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu amen bato bazalaka banganga na tango ya kala bato bazalaka bamando na tango ya kala baibi ya solo ke bato bakoma ko banga biloko wana basali sali beglise mingi kat na bango komona bango bazana ba fanfare kaka lokola bakimbangiste balataka bitambala kaka lokola bakimbangiste balataka ba uniforme lokola bakimbangiste e ba kwayaka pe na papa Simon Kimbangu na ba papa misato meme na ba papa 26 autres zana bango lelo nyonso pona nini pona ko tromper vigilance ya yo mwana ya papa Simon Kimbangu mingi bokoloba ah yo zolo ba boy metto yebi Batlokola ba papa Nzuzi yazali azadi yangenista mibenga yangenista le 22 mars o ya 2022 awa basala ki marche batamboli partout e ba lekili boso ya mokoto wana
Nenalobi, pour na ko tromper vigilance ya yo moi na papa Simon Kimbang. Pa mateza ka lokola moi faiblesse moko bona ba Kimbangiste. Ce qui ba yo ki ka mutu wana kwa lobi papa Simon Kimbang nzambe. Ba papa ba ba nzambe et si li c'est fini. Or, ba tu wana bazali na ba agenda na bango caché pour na ko tromper vigilance ya yo moi na papa Simon Kimbang. Na ko chela bino mo extrême kwa bolanda. Botala ba croyance ya batu wana oyo ba mibengaka ba diangendiste. Bolan. Et pourquoi Kouya? Qu'est-ce qui peut arriver à Noki à Kouya? Ça veut dire qu'aussi bah, dans la puissance Makas tu es parce que accident peso ça là mais accident peso là mais les gars tu me mamou tu casses la di à Kouya qui est décidé qu'on a piégé et bendi le roi Maya Bangunza n'a rien Kouya ça bandoki ah yo Kouya ça bandoki eh Maya Bangunza n'a rien Kouya ça bandoki Maya Bangunza ça eh Maya n'a Bangunza n'a ça là ça on dit oh mais ça ma ba technique yanza mbete o apesa ngai non vous aura mais on va puis mais ezaka maya pompe na che mungwa mais ka réside eh maya réside ezokaka oh ta fani bon ça les ça vérifie na sala ngou na miso ba mais me mettez parce que bon maya bibe me ko isaka bat non il parle truc bon bon sala ngoni et loko nyo sa te maya bimba te sa maya nini il faut ko tango pouvoir te pour ça là bon ok maya na we ko isaka et pour ça ba ce qui se passe c'est à dire ndo kitango a outi wana to ba piéger to sans nécessité to force moke bendier akoui pou azana fil o etangisi nzoto na ye na am na ye automatiquement e ko benda koro etikalaki na ndako ah donc pardon on continue j'imagine ça veut dire que no ki a moi si wana mama na otomona dès que to moni akoui pou na ndako a disparaître soit ce qui corps wana yete yenanda kwa kufi bo mwaka mutu wa lala ika kufi ah do la plupart ba to la plupart miso ezaka bo mona bimaki bakangie kuna to ba bomi am na to ba sale on songolo pakala ye a kufi mwa ya zonge zate mais tant ye si kwa kei bakangie soit a bendi corps wana mais bo zala ni mayele mwa ta muke so keza akolimo Aolimo. Bon, à l'époque, esprit pia journalisme, mais agité, je n'ai pas vérifié. Cette dame-là était de enfin bon. Yango monaka, msou même aboti moana. Bando ki bazana mambube papa nisé. Au moins msou na quartier mon père moua simba ka kombo. Msané ka ofreni bata quartier. Père Mukwaza. Akombola kabani. Nga bien la propre. Ah, fait des choses comme ça. Nga bien sala ba bakana ya. Ah, mi sou bien sala ba bakana. Na ole kana pe na kuti si yo. O nande. O nga bien na mayele ti. Na ningi sho senti ke igwe pa azana. C'est-à-dire na quartier nyo na kota ka nganzuzi. Na ningi saka nan. OK. Ah. Écoutez, nous on a grandi dans des zones périphériques. Hein? Parfois, on comprenait pas. Papa, wana, il ne fait que ça. Comme on a, le pan, on est très propre et tout ça. Mais bon, avec M. Balamike, son monio, mon égard, moi, mystique. Il y a aussi. Tu sais, Monsieur, tu sais, au Combo, on a Babalabala. Oui, voilà. Un cobain d'Abachan Sabat. Ah, toujours. Un Babalabala, un Tongo. Wako senga kabati ko soisa batu na batongo bonyo la mugi bien ke bana batu wana batu mabe bapesa rambo batu batu ebi ete apiso mbote batu mabe tongo mso ko senga bino eloko na tongo azo apo detour bino non il faut pas trop répondre oui makan batu msusu ko pesa bango mbote ete yaoni pesa mbote emunde emsu mutu na sukolita zo ope mama mubimba na sukolita ko pesa mbote mais tuna ngana tele mana soga ko pesa ngam mbote muna tipo na zala kandoki bon yo za ndugi nga na ndugi pwani yo na nga lisange zate uzo mwana sila di batu wana ya wanga yemona sala ba mba kanay afeza mwafay bo yo mwgo yi mwa alo papa nzuzi ba iglize di nyebele barakindoki mwa avec le miso tropicano je me rappelle la toute première édition il y a Tropicando Tokinda qui a filmé toute une nuit avec mon frère Zefi Kassela après ça on a pu s'embêter na Makala quelque chose comme ça pasteur Kifuti Azako Sandi Sabatu Misuni alors bah mode y a délivrance ça bah sorcier et mieux moins belé Tokinda on peut pas imagina il faut mutua linga mutu tout ça est-ce que premièrement Kindoki et Kokosila
Deuxièmement, ceux qui ont aussi les courses, c'est l'âge. Y a-t-il un certain âge où Ngongamoro boye Ndoki a tabo sende nini et aussi la tête. Donc, quelles sont les conditions pour que Ndoki et si là? Est-ce que Ngongamoro si là, deuxièmement, il faut faire quoi pour Ndoki si? Bon, papa, ni sait Ndoki si là, tu ah, à tous les bébés. Oh, parce que sinon, il Ndoki si là, raté. Oh, bah, on a eu une mascarade. Parce que donc moi la nyosu va faire ça j'ai là pour pas ne yo twinga motu na tu décourager ma mère oh ba arlo bani soka linga ya na démontrer pour te komi na temps de vérité son temps de vérité au robot ma soute au bani nte oui hein c'est à dire kindo ke si la raté mais en la puissance o et ko ki ko neutraliser et diminuer force nango vous comprenez non ça va ils ça va c'est là papa ni c'est au moninga ndena boya na personne d'akisa. Attends, Améli Massanga, na komi ndumba na bandi ba désordre na ngai. Elle moko. O kasinga na lo baté. Té muta pensé de la bonance de la bouche que la que elle disait que na lobi boy. Non, ça la ngou de temps. Té na lobi boy, les lots na zongeli ba Massanga. Ah, banda o sala mokala. O té na mela Massanga té na vina. O kasolo biso na zongeli. Té na zolo baté na vina nga té munyo so la ngai bi. Nzuzi nko ya mela Massanga. OK, allez-y. Na zongeli ba nzele na zongeli Massanga. Vous comprenez? Na landi makamuni. Atana meli na komi na kuiti. Mama moko boye soki na vandi makamunanga ne kuzonga. Ah ok. Vous comprenez? Parce que eza déjà don moko iné. Vous comprenez? Na koki koki misangote. Atana na salini. Omike nga na zaka musicien. Mais na musique wana soki na oyemba. Na nomo na magamsu baninga ba omona mo. Kwando bangisa botete. Oh, ana zaimu amukete. Ah okay. Eh, kasi ndoke banda pela wala. Utien ki ndokite, o eza connaissance. Biso eza badon hein, biso batagile mo na nzela bantando wana. Mama na nga za gimbi kudia makasi. Leki na nga mwasi. Abikulaka. Mando na bambikudi c'est blanc. Bon, oh bazwaka na ba groupe de réveil. Bon papa so dans la porte tu au rejoint magambo anati continue c'est ça c'est à dire on va passer bébé baza batamfu ba mando na babata mangwa na komba Yesu oli na ko ye biso ki nte po banga na tanga ba te a batanga ba c'est à dire eloko wana c'est à dire mayele wana tangu ye ba pesi mayele c'est koti na makilati ezana ba force oyo ba koki ko neutraliser ndé force wana na kanisi ba ndeko bolandi mo extrait wana. Pour comprendre que ma kambu oyo ezali oyo biso bakimbangiste tundimela kate. Na komekana tira bino message moko ya papa Diangenda. Pambate mingi kati na bino makamu susu bochaka ngope na kate. Bola ndala message ya papa Diangenda epai wapi papa Diangenda ganga ki pena makasi tangu tata pasteur akendaki mundimi yake kotubela pai na ye. Tata pasteur wana atini mundimi wana akende epai ya moto moko po basokola inzoto. Papa Diangenda atomboka ki makasi pe akebisaki tata pasteur wana ke soka zongela ngole soso akopesa e malade bolanda yere boso batata pasteur na ba mama batamulisi ya soirée spirituelle toi bari kamoyo. Nganga Nzambi azali nani? Nganga Nzambi azali nani? Nganga Kizipe azali nani? Mususu abengami Nganga Nzambi. Pamba te baibi ete ye mutu ayibi ba sekre ya tata Nzambe. Azali mosali na kati na ilangana ye. Oyo mpe babengi Nganga Kisi pamba te asalelaka en correspondance à Satan. Donc banda tango wana abengami Nganga Kisi. Bino bozali banganga Nzambi. Boko kaka makambo ibili na bandimi. Tango yo ndenge toki na papa représentant de la ville de Kinshasa. Pwate batuba ya kotubila. Yango ezali système na bisu na ningoma na bisu tene batu bayaka mbana na bala kotubila. Ezali système na bisu te. Kasi soko moni mutu azali na mabene ya bwaki yango ezali tene ome masango isika na batu bususu. Wana olungui na kati na nganganzame na yo okumi nganganzame ningo bususu. Pamba te makambwana makuzalaka. Yo na ye
kulubayangona mutumususu te. Pamba tesoko yo kulubayangona mutumususu. Ce qui veut dire, o yibiti na nerekamuna yote. Mutu alubi ete etalana nongana zagana pasiboye. Bo. Ndenge naoki na mwana moko ayo kuluba na nga yete papa. Nga nganzami boye. Lubi kumbuna ye na ningu bimisam kumbuna ye sika na binu bantute. Akayo kutina ye, ah wii ngana yibi kamana nanga moko akusukula kabata. Yo, yo kuluba na nga kama ndengu wana, mwaya kusukula ye zalite. Yo nga nganzami, otini ye kenda kuna. Na mutuboye. Ah, kasinenge na ukume na hindingini. Kende. Opisi address. Mutuana keyi. Tango wakoyu kuna. Ah, yasoro. Batindi. Namda tata pasero fulani. Ah. Yemu titindi ya. Nandengi nini. Ah, pamba te. Ngana mwana kapasi boye na boye. Ah, yasoro. Ngana yibise krewana. Talana. Salana na boye. Kasina kutindi na mutuboye. Agana kusukula yo. Kwa bebis. Wana kubebis mulimu te, eh. Wana uzali kubebi samuli mute, abe tata pasere soko zali wana oki nga ye kujunga risute sono nga mwaka na kupesa itumbo. Na kuku sepe late. Wana kujungi samundimi sima. Na tata na mama bangu azali bandimi. Ba azali bandimi ya kala. Yoke na kutea kumwana na bangu, mwana na nga kumitele ngano. Mwana wangope azali mundimi ya solo. Pamba te abweki makamandengi wana. Otini. Wakendo kusukula hii. Ikuna pemba nubi. Ah, ya solo kamara nangai moko. Sika sika wa kamata susu wa pembe pesa. Kamata dradi o pesa. Sumba babu jimi sato. Esika nakati nguma na bisu sara kama kama nengu wana. Tata pasere soko na okio di susu na kukomplike yo la vi. Je devien komplike mena. Na kusaka na nabindu susu te. Boli misangai. Bolo batende ah papa kumi mechang. Te. Ezali mechang sete. Wana ifo bobo tala mili muna batu ezana na muyini sata na pata ubaisa wana tata nzamete mukuma na binu wana te esike mukuma na binu wana te kulungula batu wana bazali bapakanu bobo tia banguna diboko tata nzame musa kusala musala kitoko bubani kutena tata pase antuka je vous connais très bien si j'entends encore une fois vraiment je vous rends la vie difficile vous allez partir comme c'est papa là qui est parti ce n'est pas de ma faute je vais devenir méchant très méchant. Pas matin à l'union au salam à commander mon athée. Boko Koutine, de ce que mon dit Melayo. Tatana Mamba Bakoumi Mitterangano. Mana Nabis Watin Yokunan Dengenin. De Yasolo. Kenanan, Yempeza la Moutan Ngumba. Allez, à Kepena Moutouana. Ayasolo, Gapena Zalmouten Ngumba. Gapena Zalmouten Ngumba. Atinio et Sekanangaye, Yasolo. Talano, Ngaye, Penzana Ibia. Awanangaite. Kenakona Tatawana Penza Moutazali, Nabilokoana. Akusukula yo. Mais kena makamu yako nduwa na yeye sarila wana ah ya solo sumba buji misatu yakana yango kamata susu ya pembe yakana yango sumba dradidi sum sarila yango tata pasteur soko zale ko kangai en tout cas vraiment na zana sone meme nakutala yo soko zali mwana papa simoki mbangu mukolo kujungila dikamandengo wana ya solo bakono kukunda yo pamba tena kukutika disuzu kamandengo wana te wana kubebe samilimu na batu soko zana eloko na sana tatate a maleme kenda kuna napayi kuna uyo bafuta kayo na sandi ya papa simoki mbangu ya linga kama kamandengo wana te binu buzana kilo mususu e binu buzana kubemirisuzu kilo mususu. Batata pasere ke buzana isengona dikamwana. Hein? Yeah. Bino batoza kutambula sa retraite lobi na kumona bino. Ndenge tata re representant bengi bino. Ezali soni. Nazana pasi bino boza kutia lusu mpasi mususu. Bino matoku ku sadi sangai. Bo benga be ba pasere. Soko ba pesi o petit terwana te obandi ku lenga lenga. Ah papa nga na kokiki kozala pasere. Eboko na makamandengo wana. Yo na batumi bale oyo tina ki mwana na ngaye na kanisika na kuloba na bango bango pe bazale ne yibi bango. E sika na batu a ya solo a biso tuzali. Biso tuzali bandimi. Or ke bazale na bango bandimi te. Kubotola kabandimi na ya batu.
pato bojung isabang na sik na sima pamati basiba yo zali tata passeur soko benge ngana zali référent passeur yo zali référent ojung isamutu na ngana sima me izali mpasi yezo yangwana kamata kete lisesa wana kamata ke kamata kuna china mususute oyo ako bebe sa mwana muke malamu ndeba kamata libanga na chene munene babo kana ibale izalaki pana mwana mukete mwana muke azali angelu yompe okomili okumi referent obandi ko kamata ka mundimi mutu asi alungwa kina ye banda kala na zile masatara ngana kanisa bandi mwana batuana na yibi bango kanisa banda 52 bazali batere ngumba babuti bana na bango yosuna ngumba eyo na matei na yo kitoko wana ngana moni aya solo c'est-à-dire à Satana Kangio, quand c'est Kende, Tata Boy, à Kosokola Yo, Landa Belendenga Kulumana Yo, Yo référent passé, le pouvoir ne yo tiangwop. Otani Yangwana Kondokuluka Loko Boy, Kamata en Patoza na pouvoir. Eh, Tozelkunumana Makamwana, Yakutunga de Susi Batuna. Muntu Azalin Zambé, référent passé, Yo Zalin Zambé. Okelanga malabo yo zali nzambe sikasikawa muyini neyo satana oya kulinga kayote obandu kamata kadisusu batu oyo obenga minganga nzambe otinda kabango na muyini satana aloro kene na paina ye antuka na kanisito se comprendre cette fois-ci okujungela disusu te okujungela disusu te mokolo mususu solo soko jungili yango okulanda muntu mususu pamba te yolingo kusakana nzambe kamata titere ne ubwaka yango pembeni kenda ndenge baninga mususu bakenda ki na kanisi tusito oka na isika wana ko jungela disusu te tata pase ezali tende a okamatidi kamuna muntu bo isikatiko obandiko yo yibi mama boya yake kufunga na isika na ngai alibakie talanan yemuta saraka yo boye emuntu wana ko kulubira de kamande ngwana akuzana ba sepeli kasinga na nzambe te yo zali nganga nzambe kulubira kamande ngwana te pesa matei pardon batata passer na ba mama pamba te ba passer ba mama pe bazali ba passer na lingi kuoka disusu di kamande ngwana te na oyo pe atinda kimuto na ibi na grupe na yo zadi yo bandi kutinda kamutu a kende kuna na tata fulani ya kusukula kabatu pamba te bo kana kana ndenge na bino yo mundimi yo mundimi yo longola ki masumu na yo mpate obongwa na mundimi batyo so bayini yo pamba te ozali kimbangista kasi yo zari kutinda kadisusu batu kenda kuna na tata boy kuna pe tata ndena tindio tata pase atindio ya pai nani atindi ngana pai ya papa fulani atindio pai yembo tatindio ndo ye ba ya solo na moni masumu na yosu tu na moni batu wazari kusala kayo pasi bande kuna tata na yo bazali batu mabe bango kaka bazako sala kwenye wana kasi dikamote ngai nazana pouvoir wana suma susu pembe susu pembe kuna kusumbisa ka susu nini iyo mpe utina ki na grupe na wana ozali ozako landa ngai malamu boli misangai tataba nimba du muntu wana zana grupe na yo limisangai na azali kukenda tango yo na kubimisa batu na ndenge mususu boli misangai na kukuma meshon meshana kukuma pa bateto bebisi milimu mingi eske tolemite totika batuana totika batuana antuka tozali kukene tataba nimba jote teye muntu wana yo yibi ete soko mogo yibi ndo utie pembeni azali muntu mabe nye tataba nimba jo muntu wana azali muntu na yo
c'est-à-dire soko ezala kenderi kamboya soko ndenge nine vraiment de tie pe menazal muntu mabe asia bebi simili mu mingi kuna pamba te akama tabana ndayo akena kutina kabango isika mtu banga ndokusukula bango me pamba te kambo atatanza ndenge azaliwa nazakoka soka okinga ye ajungila disusute na lingi makama ndenge wandate soko na désigné groupe ya ba passeur pamba te passeur muntu atinda ki muntu kuna yazala ka kamarade moko na muntu na kuna na sheteki ekuna na sheteki bazali isika moko na dombro moko na se kuna ne bakanda kusukula kabato yangwana tataba ni mbadio muntu wana okuyiba yeka kana kupesa malade akujwa malade mpate amona pasi Nye. Tata wana ajungi la disusu te. Soko tozali na nzambi ya mawa. Toka ki mama te yaki. Me ajungi la disusu te. Lelo le 4 mars 1990. Atika na lingi kuhoka disusu di kama nengu wana te. Kumema bantu na bana ya papa Simo Kimbangu. Oyo ba nimbadi wa kumone na kampasi. Na batu yonso bazali kuna kutambu lisa kabatu yo kamataka na kutia kana nganga kisi banda lelo kujungi la disusute o si o kinga hii na kumu na tata na kumu na mwana na kumu na ilimu santo kamatangu na munadi benga ya mulimu na yo soko jungili antuka kujwa mpasi ya ndiku msusu na kutika yote pamba te na lingi disusute o bebe sabana angana papa Simo Kimbangu ndaku na ye izalimu nene muntu mwindu wazali na pasi tezaleka kolela Nelson Mandela asiye bimi mingi baya kolela papa ndenge nini wana papa jila ereze matozala kipasya sikatika wa asiye bimi konsekansi na yangu kuzala ndenge nini la Namibie le 21 mars prochain indépendante. L'Afrique du Sud est une des choses que je vois, mais après, il y a après. Il y a un autre jour où je suis allé à la maison. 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 Ngana hivi tata moko vraiment za kana pouvoir moko ndi mususu. Ye wana ko kana ngana nzambe. Oko kana ngana nzambe. Ye kasi yo ngana nzambe te. Yo mpe uzali mundimi. Donc boli misangai na lobi mwa makasi pamba te zalinga soni. E pesinga di susu mpasi na musuni. Na ajui mpasi na mulimu. Na sala kubunda na yango eboze ko pesa nga maboko po atetu bunda tojwa oyo tozali ko lokaka eske boze na mpuse ko sebelete boze na mpuse ko sebelete solo soko tozali na mpuse ko sepela nzambe zali pre ya sadi sabizu nga na lingi kundi madisusu te makamo na bosoto ndengo wana na boyi kujungi sakabatu sima bato bandimi na bango mbele na matei na ya lukuta la Bible ezali mukanda moko ya mpasi mingi makambo kitoko ezalika kana kati na Bible makambo oyo mpe ye nzambe apekisi ezalika mbe na kati na kati na Bible bele makambo mbe bale wale ezali na kati na Bible ezala monene ndenge nini attention esika wana nde vraiment bato mingi te seto baby kukamata bare ayaya. Qu'est-ce qui se passe là? Ah bon? Donc c'est quoi on a vraiment voulu mis en gai? Mokana matatanzambe mozali passe.
bato mingi bazana mposa ya kubikisa ma tango yo nzambe atourne fasi na ye esika bisito zali azara kutalaka yo yangwa na mokilion so mochion kaka bato balingi yote kasi balinga te bisito kolonga to mema kabele bolingo ndenge eza kulubama bolingo wana ndeye izalili kamomo koya somo bolingo tata lubi ngana lingi bozala na bolingo bozala bana na mibeko bozala bana na misala bozala umane kwa ngulu kuna ntina te e pourtant bazi ya di kamonyonso le 10 commandements izalili na kati le rezime mna makamisa tukakawana donc si kawana batata na bamama totambula na solo totambula ndenge bandimi bakuzalaka mokolo mususu wa sekonza mea lingi ayaya mpasi kuzale malamu nde esika yo mijwini bumba yango bumba esika wana baba teo hibi mkolo yako yele yote yako yale kula muhibi sans avertissement yako kwa yo okube na nanda kuna hindi ngini yo benga miki magi so kuna taliba uyo bakufi lobi u bakube na mito matata simo kimbangu nisi bandeko bauti kolanda bukompana ya solo te bizalili oyo eza bizalili na biso te tozana bakimbangi se mosusu azana ba problem ake ipa ya ba papa papa simo kimbangu kiangani ubi akina mokoto ba papa bazana esale li moko bazaka nango akotia libondeli azuma ya kamba pesio akobikula yote akoloba soki makamba ndenge nini te alors ba ndeko mosusu bakokaka penda eloko wana te alingi soko bazana ba pasi ba loba na ye nini eza kosala yo pasi alors mingi bazali na ba faiblesse wana lelo soko bazana moninga na ye bazana koral moko alobina ah yo zana ba problème oyo na mema yo pa ya papa Nzuzi na mema yo pa ya Lingomba boy mama wana ye asala ka pena molimo Simo Kimbangu ebele kat na bino bakimbangiste bosibu koyi na ba Pierre Joana eza malamu te bolandi message a papa ya ngenda soki deja so kangama na Pierre Joana ngonga yango yo kene komona tata pasteur kene komona ba papa utubela makamboyo eza malamu te soki poso tinda mutu ko kena bizaleli oyo antoka bosala attention pambate eza mabe bokene ko tubela makambo eza bizaleli oyo biso bakimbangi so salakate soki naza ko beta pe sete li susu ezali nini ndenge bokaboneza na kati ya Lingomba batu mingi bako profite pona baya ko pesa ba ndoto ya lukuta ba vision ya lukuta papa Simo Kimbangu atindi boye na monaki papa Simo Kimbangu alobaki boye soki nzambe penza papa Simo Kimbangu to ba papa misato balingi ko pesa bakimbangi ce message bako kende te na ba sima sima lokola soki ndenge nini te bako kende na message direct tango nzamba salaka ezaka na doute te mokili mo ba ko comprendre ke nzamba sali ndenge tuzomona ba coronavirus mutu nyonso a comprendre ke nzambe azana sengo te ndenge mokili za kotambola na tango ya Sodome na Gomorre to monaki yango tango nzambe azalaki ne sengo te to monaki ete atumba ki yango to mona ki ndenge sala maki batu bazalaki même pas na doute même na tango ya Noé mi kata miso ba kimbangi se soki moi mutu ki ke quelque part batu ba balu ki bia nzambe asiliki bia bote nzambe asala la kande wana te na ba makambi ya ba mike mike soki pena nzamba lingili kambo akolakisa ke ya azali nzambe e batu ba koyeba ya solo ke oyo pena ezali tata nzambe tata lande ba mboka na miso za kotambola Oh,
Yangi. Bon, tout le monde est Tinda, il y a quoi retourner, Nda pour Yamfumalongo. Le col est Tinda, Tatan Zamba Pesagi Bisoto, Yaki, Toyebipe, Église Kimbangi, Sebazan, Amawa, il y a Koufé, la maman, qui en quoi dit Suzanne. Atika gibiso tika moli monezo ezonga na kimia ba papa ba yamba ene esengo. Me biso ba tinda gibiso kaka toa ko tourner 3 fois nda kwa mfuma longo moli mo mosantu. Lokola to sali yango tika tata Nzambe azwa lokumu to yokani ha. Mayangi. Yeta. Tusamba. Mbila tulendo. Nante mwa gindu sa tata bangi. Temo wa kulumuka mungindu sa bantu. Temo wa kulumuka munza. Munzima ezo. Kimye kota na mokili. Po batu basa la malamu. Po batu kimye kota ilfo kaka papadia. Yangenda. C'est pour cela. Biso toza ba diangendiste. Biso toza banani. Ba diangendiste. Biso toza banani. Ba diangendiste. Biso toza banani. Ba diangendiste. Kiso lokele ya lumana. Toko senga na mfuma longo. E mona na nzela ya nani. Ya baba kiso lokele. Toko senga na mfuma longo. E kotisa mana nzela ya nani. Ya baba ya lumana. Kimbangise oye. Oye. Ndenge za wana batata ba mama. Oyo tosali bangomo batindi biso. Biso tozaki na biso bat église noire to yebaki makambo yote me na kovanda na kotala babandi ko bimela ngai ngetang bandi ko bimela biso c'est pour cela to bandi ko sala makambo oyo le 24 juin et juin pardon ne ko mo parole na biso ezali papa diange na mtalobela ka biso ba vrai ki bandi se bazali banda et lo ke zo la ksa biso to etomati kombo na ye to botoli vert blanc ya batimbandi se ndeto zui yango nde biso to bimi ba diangenite parce que yende mutu ayaki ne lamba vert blanc amona ki ba ange tango asala ki atida ba kotigile lamba wana et lamba wana biso to boto yango to zo sa siko continuité ya musala ya papa mfumalo 2020 na mona ki ba ange misatu ba bimela ki nga ba kotikela nga liboke ya ba fongola na yeba ki tina te tango to eko tourner ndaku ya papa diangenda le 10 juillet 2021 après une semaine le 17 ba ange misato ba ye lisusu ko yebisanga ete na liboke ya ba fongola to pesa kiyo fongola porte ya paradis okotisa batu nyonso ba kufa ki na periode ya papa diangenda okotisa bango paradis yango wana ete batu wana ba kozala libre le 3 octobre Mokolo tata Simon Kimbangu akoma ki libre. Na 1952 makombwa na makokolo bana no kokolo bana bini yangote kasi zen antina. Na junga kawa na kisasa na le 25 juillet 1952. Tako to nokwa kina kananga to kenai kusala. To kenai na nkamba. Et bien, tant que ça, il y a des gens qui ont été bangés. Je suis un papa, je suis un bélé. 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 Je suis Et bien, solo. Ngai ndenge na lubaki na papa. Mais ndenge nini wana. Ndomo kole soko kuki fungulawa. Batu boyo bakokota kuna. Pate bakende sika wana. Tala. Ya ngwana na lubaki na bino ete na mwana ki batata mususu basi makufa ke kala. Fumulu tuno na mwana ki ye. Na kedaka kukuta na sika moko. Na batata oyo bakomela kala bakufaki kasi batu wana bapesanga matuna ebongo oyo papa okutika biswawa kasi nga na yibaki na bangute na yibaki bangute kasi ebongo biso tokutika la kakawa bakoni bakodongola biso dikamwana yo mutokokata yango tango oyo Batu andenge wana batikala na kati na isiko. Batu Fatima ndima yango izali mama. Bakuluba ame papa vraiment. Na kanisa zani ile kamba kuluba te yango na l'imagination na yeye za kutambula. Ba anji misato ba yeli susu ko yebisanga ete
na liboke ya bafongola topesa kiyo, fongola porte ya paradis. Okoti sa batu nyo so bakufa ki na perodi ya papa di angenda, okoti sa bango paradis. Soko nangalene nazare kukufa, ube papa mfuma mbanzi kutuna, akazi ye papa chika katika mnini. Tangwa lingaya wakata mtimalu wa kinini, kuluko wanate, bolingo, mibeko, misala. Bible mubimba wana izali kuna kati, donko dikambwana mbubuzu sana yangote. I am Willy Lutalila, this is Kimbangu 21. Mami tutoma na Luanda, bozali ko landa Kimbangu 21. Soki osepeli na video oyo, liye ko tala video mususu lokola oyo, sabone na page na biso ya YouTube Kimbangu 21. Kuna okorate lisusu eloko mokote. Okokuta message ya papa di angenda, miziki kimbangiste ba aktivite makambu ya ndenge na ndenge. Na Kimbangu 21 makambu ebele ezali. Nazali ko rekomande yo soko zota la video oyo. Soki nano ofongo la page ya YouTube te, kreye yango. Ko kreye yango kakapona ba video te kreye yango. Osabone na Kimbangu 21. Soki batye video ya sika ekwalerte.